Internautes, 3W Boboko ya Mboka. Boboko ya Mboka 3W. Mbote, mutuka oyo bozomona ebaluki awa ebalukaki uta mokolo ya dimanche na 23h. Koyoka bato bavandi zingazinga balobi ete mutuka oyo eutaki Victoire ezalaki koya na vitesse ya makasi, yango ebaluki boye. Kasi ya malamu ezali ete ata mutu moko te akufi, kaka mutuka nde ezwi choc. Yango micro ya Bomoko ya Mboka etambolaki mpo na kozwa avis ya population. Oyebi ba chauffeur batambusaka mutuka na ndenge ya loyenge te, mpo motuka ezali vie mobimba, mpo soki otambwisi yango na ndenge ya mabe, na yo na bato mpe oyo omemi bokufi. Donc faut ozala na ordre, faut ozala na conscience, nde ezala tranquille mpo omema motuka mpe na ndenge ya malamu. Mosala ki chauffeur ezali osimbi vie ya bato na maboko, oza na conscience, ezala kokita kotambola na bulu yeke te, mpo oyo ezali kufa mpe bomoi. Yango wana na kati ya motuka yango napesi ba chauffeur conseil, ntango azobima na kati ya ndako na ye abondelaka losambo nde eleki. Soki osambeli otiki makambo nyonso na maboko ya Nzambe, nde okotambola ndenge ya malamu, okutana na incident te na accident te, mpo te makambo nyonso otiki yango na maboko na Nzambe. Yango nasengi na ba chauffeur. Batoda batei babuki yango, babuki yango, babebi yango tuto, batela yango vatela mutu, batei mboko yoto, batela yango mboko yoto na butu tandu watemba wa babatoda babutu yango tuto na butu bafita yango, batala batia toke mboko yoto, batia tia batela yango. Toye na tongo, tomoni mutuka ebaluki ba 23 heures. Chauffeur autaki boye, autaki boye, toyebi mpe te soki abanda olakisa moninga na ye kokumba, soki mpe ndenge nini toyebi te. Ti akomi wana, amati likolo ya bordure. Ntango amati likolo ya bordure, transmission moko ebimi. Ntango transmission ebimi, mbala moko aye komata likolo ya bordure oyo, abeti mbala moko, abeti tono ntina kote na prince, mbala moko abaluki. Bon, mutuka yango toyebi te soki ezalaki na mbongo, soki ezalaki na mbongo te. Mais selo baba moko azalaki awa, abi basoda, mbongo ezalaki na kati. Basoda baye babuki ba rétroviseur ya liboso, bazwi bambongo, bazwi bambongo, bakotikoti na ba bilamba na bango. Bon, selo bachauffeur na biso, soki oyebi kokumba te, soki oyebi kokumba te, kende na terrain, na auto école, okeyekola nde bakumbaka. Bave oyo batikali bakumbaka mituka, bayeba nde camion bakumba yango ndenge nini. Faut ozala na maîtrise na place oyo okoki kokende mbangu te, faut ozala odose. Papa, ezosala nga mpasi tomona biloko ya boye na mboka na biso, ezosala nga mpasi makasi. Mutuka oyo euti kote ya Victoire, akota enseignement, kokota enseignement, chauffeur mosusu azowuta enseignement, akokende Victoire, ayeko nde ayekutana na mutuka oyo nde abeti tono. Ezalaki na mbongo, bapolisier bazwi bambongo nyonso. Bapolisier bazwi bambongo nyonso, biloko nyonso bazwi, bakei nango. Chauffeur asonoli mutuka, akei. Papa, tolembi. Mokonzi ya mboka atala biso makambo oyo, tolembi. Balobi ezalaki na garage. Alors kolo nango, leki na ye ayaki kozwa yango, baya koyekisa mutuka awa na terrain, ayeba kokumba. Bon, toyebi te soki elongo ezalaki ndenge nini mpo alongwa na terrain ya kokóma ti koto ya kokwea, soki mpe alingaka sota kota na lopango, toyebi. Bon, conseil na kopesa, basalaka mosala boye te, mpe mutuka basalaka yango, bayekola yango na butu te. So olingi oyekola mutuka, yekola nde na moi, mais na babutu wana, na bata wana, eza déjà heure tardif, eza heure oyo okoyekola mutuka te. Bon, soki mpe excès de vitesse, soki mpe bazododo, toyebi mpe te. Oyebi bachauffeur batambusaka motuka na ndenge ya loyenge te, mpo motuka ezali vie mobimba, mpo soki otambwisi yango na ndenge ya mabe, na yo na bato mpe oyo omemi bokufi. Donc faut ozala na ordre, faut ozala na conscience, nde ezala tranquille mpo omema motuka mpe na ndenge ya malamu. Mosala ki chauffeur ezali osimbi vie ya bato na maboko, oza na conscience, ezala kokita kotambola na bulu yeke te, mpo oyo ezali kufa mpe bomoi. Yango wana na kati ya motuka yango napesi bachauffeur conseil, ntango Ntango azobima na kati ya ndako na ye abondelaka losambo nde eleki. Soki osambeli otiki makambo no nyonso na maboko ya Nzambe, nde okotambola ndenge ya malamu, okutana na incident te na accident te, mpo te makambo no nyonso otiki yango na maboko na Nzambe. Yango nasengi na bachauffeur. Bino moko boyoki oyo bayi mboka balobi, kasi ekozala malamu mingi mpenza na bachauffeur oyo bamemaka mbongo bayebaka meme kotambola na vitesse moko elongo bani, pamba te badégâts boye eza vraiment pasi. Botikala malamu, bolanda se site na bino oyo bolingaka mingi ya bo moko ya mboka. Merci na yo Merveille Ntigi uta France. Internautes, 3W Boboko ya mboka, Boboko ya mboka, 3W.